Cyprien le baliloba. Yala ke yale tateto. Kaningunza ya solo akala. Centenaire oye! Centenaire oye! Papa Simon qui manque un oye! Tel qui oye! La tel qui oye! C'est la voix du kimbangisme. Bah tata ba maman ba deko mbote na bino esika bozali. Ngomba et kokisi 100 ans. Ils allaient un réel plaisir. Yamana biso ba ndeko na bino ya ratel ki. C'est pas là qui nous comment les solons muke ya kitoko ya bien. Peut-être makambo to yebi on meto bossa na yango. Papa Simon Kimbangu ki ngani. Azonga ki ezalaki le 5 avril ma fifi. Le 5 avril. Le 5 avril. Donc à Komaki na Kinshasa ezalaki na novembre. À Komaki le 3 novembre. Abandaki na Banzangu ska na Banzangungu. Na Kinshasa koti le 3 novembre. Donc abimaki na Nkamba le 1er novembre. Ah d'accord. À Banzangungu. À Kinshasa le 3 novembre. Oui. Président de la République a envié le 4 novembre. Pendant les Kamnaolba, c'est très important. Alors, Papa Simon Kimbangu qui a gagné. Vous avez vu date à Zoaki Batem Naï? Oui, bon, Bandeko la nation malam. Pour mingi ba éviter. Tous en bien Papa Simon Kimbangu nzambe na biso mais tant que biographie na ton parcours na ye ya vie na ye to bien malamu te. Papa Simon Kimbangu Kiangani. Hein? C'est comme intéressant hein. Papa Simon Kimbangu Kiangani. Azwaki baptême na ye le 5 avril 1971. Ah bon? Oui, bien dit. Mais kasi mardi nyonso papa mbenza alobaka oretenaka te mwa fifi mpe susu tout balobi tout siko balobi soki bacarte mémoire esi etondi faut kovide na répété papa Simon Kimbangu Kiangani azwaki baptême na ye le 5 avril 1971 bokanga date le 5 yango mpe akotili na Nkamba totokende nanu. Alors, Papa Simon Kimbangu a sali malongi 3 fois maman fifi. A sali mali boso. A ici. Et combien de temps on va y envoyer pour voir fois en bande oui. Ça la lisusu. A sali so pour une seconde fois. Malongi nyoso ba y envoyer pour voir fois en bande aboyi. Aïe on ça so pour la 3e fois. Bah tant on sali sikoyo ba y envoyer le 5 avril 1971. Alors, le 6 avril, et Tomaki, un dimanche, jour P, et Tomaki n'a habité dimanche, journée, n'a habité, jour bateau, ma mère qui commu à Liboso. Le 6 avril 1971. Ah, oui. Vous comprenez, hein? À Kouli le 5, commu à Liboso, tu me le 6 avril 1971. Dans le cas de Ngomba, il y a hasard et Zalarate. Hasard et Zalarate, moi, Fifi. À Kouli le 5, Amélie comme le 6, jour à Liboso, au communion, mais à Ngomba. Tant à Zongaki, papa de la ville, a expliqué à l'objet que papa, papa, n'a pas eu mis balai, papa d'Engenda, Basalaki 5 mois dans le camp. Hein? Papa, c'est moi qui manque à côté confinement. 5 mois. 5 mois, hein? La Kinshasa. Mais à côté d'un confinement 5 mois, Bimarati avec un retardant. Ouais. Tant que gouvernement a Congo et Tchaki, bah tout va qu'il y a un confinement. Bon, il y a 5 mois. 5 mois, oui. Ah oui. Moi, je suis sûr que c'est Nissous. Pourquoi c'est Nissous? Pas Tony, alors mais parce que c'est dans ma campagne, Tony, tout le monde a voilà. C'est quoi? Papa, c'est moi qui m'a gagné. À ça, il y a 5 mois. Donc, papa va s'aller 5 mois. Papa va s'aller 5 mois. Papa, c'est moi qui manque un côté de confinement. 5 mois, papa m'a dit qu'on s'inquiétait. Papa m'a sauté, papa. Ah oui. On comprend les autres périodes. Comment ça n'a pas été? Ah, comment ça n'a pas été? Ah, il y a ce qu'on a Kinshasa, ça sur 5 mois.
Et comme intéressant, hein? Mais au Yébi que papa Simon Kimbangu, papa Simon Kimbangu, dans 21, à Salaka à 5 mois. 6 mois, 5 mois! 2 mois dans Kamba, 3 mois dans Bazasanda. 5 mois. 4. Est-ce que ça, ça? Papa, les sous. Papa, c'est que 5 mois. Donc, 5 mois, il y a papa Simon Kimbangu. 5 mois, il y a papa. 2 fois 5 mois. Donc 5 mois, moi, ça dit comment? Comment? C'est quoi? À côté de la Zokozon, on a à côté de la Kamba de date. À côté les 5 avril, dans les 6 avril, à côté nous connaissons 5 avril na Tongo. À côté les 5 avril. Ils ont mon amour ça. 5, hein? 5, chiffre 5. Mais malheureusement, biso tous les biso va chercher des autres. C'est on a bon pas Lucas. Bah moi, le gars, biso, papa Marc, bah papa. Bah papa Peggy, bah moi on va chercher bah Lucas biso tout biso la santé pourquoi la monnaie moi ça hasard tu as calculé 5 c'est qui dit kambuza na kachwa attenir pour yebi makambo mais ngai soki mardi ezo le kanabo sana likam na kama attentif na ba na mo baye na lingi na bimi sabato ya mayele ele kona la kakibi ma fifi yebi tege kimbangi sa mutamayele mais si komoni ndenge na mona moi ele o mo boye donc faut ya mukeka wana soka basika. C'est fini. Et surtout le Rwanda. Ce qui te mettre en pratique, Bolingo Bibe comme ça là. Plus que les savons. Parce que les bimini. Bon, on a rappelé, mais on a rappelé, Bossanaki. Botanaga 5 à Zoa Batem Naye le 5 avril 1971. Donc, il y a un chiffre 5. Bon Luka, nous sommes sur la bosse et nous sommes bien. Tu vois que les bino en haut. Centenaire oye. Centenaire oye. Balinga tekambe kotongama. Balinga tekambe kotongama. Totonga elu selemi. Mboka ya mapambu. Makambu président de la République à lobby. Na yeba iko okoma na politique papa to ni politique te na vivi ya besusu politique wapi. Tout ça matamaye les photos lobate. Politique te. Oyebi mamwala papa président de la République à lobby wana ma fifi. Oui. Président de la République à lobby kamu ya mutuya. Président de la République à lobby ni. Président de l'Assemblée lokola zawana. Na président du Sénat lokola zawana ba mibale. Bino mutu dirigeaka ba peuple. Ah, voilà ce qu'on a d'accord. Voilà ce qu'on a dit le 6 avril. D'accord. Oh, mais Fifi, pourquoi ils ont le et ça pour l'intérêt de Bissot. Bah, moi, on va avoir un parlementaire qui désormais, il faut voter loi Moko. La loi, on va voter le 6 avril. Mon papa, si moi qui m'ont abandonné, on s'en a fait comment journée fériée. Bon, est-ce que c'est quoi ma maison? Kimbangisme, oui. Kimbangisme, oui. Kimbangisme, oui. Kamba, oui. Kamba, oui. Kamba, oui. Kinshasa, oui. Kinshasa, oui. Kinshasa, oui. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo sant topesi merci na banzembo na biso na maloba na biso lelo koyemba ezali kobondela mbala mibale bongo be bongo te oponi banzembo nyonso yi eke na programme ya musée toloba 100 ans ya Lingomba. Bongo be bongo te. L'air chez qui dans 5 minutes 8h30. Na juste déjà na banzambe bandi. Donc nanga molai te. Likambo oyo tosimba ngo makasi. C'est vrai.
ndenge papa riangenda tunaka papa Kimbangu yo lobaki Kinshasa Sodome na Gomorrhe ndenge nozotinda nga na Kinshasa ya vite bana nanga bazali ebele bongo be bongo te surtout tali boye nyonso wana ebe banango kimia nde tozokosenga toyokani il faut tobondelaka mingi pla ya satana ezali mosusu ya nzambe ezali mosusu presque banzembo nyonso oyembi awa ekotelinga makasi ngai nazali na kini nayaki likambo mibale sikoyo ngai fona zonga parce que tolobaki que l'état apesi biso autorisation ya kosala nzela kamba mbanza-ngungu maintenant l'état apesi nga bato na kokende na bango ava babanda mosala nga fona azala wana comprendre bino bolobi navanda kaka makambo oyo ezozelanga kuna basanza ekomi ya kotanga nzela esalama bi esalama te nzela mpona kosala yango nzela wana esika ekokende bamai mpe ezali bapont baingénieur bazali awa tozali te ebongo soki basali pont avant ebanda kosala combien de mois parce que kamino ekendaka na bakilo baremorke ya ndenge na ndenge bacontener faut 3 mois oetikeli na biso combien de mois fete osala 4 mois mina na ntango bakosala na ntango tokozela monike mpasi nyonso wana eza kalikile jeteki oye boyemba na nzembo oyo parce que makambo nyonso eza wapi na mbanza-ngungu Merci, Pambate. Dès que toujours qu'on a fait, le 6 avril, bah, Ange déjà, bah, l'axi Makambo, bah, le bin abisso Makambo, oui, kaka, et le bamaki na 21. Pilate, pour nous, mon photo naïe, ezali pasi bana ntango ya tata molimo centre
on a tali photo ya De Rossi. Ta moto ya tongisa ki papa ki mbangu yeyo. Na photo na moni ye kasi kuna likambo makambo ezali kuna. Sala na yo me suka likambo ezalaka wapi? Oyoki ke na nzemba lobi loposo mwindo yango kaka ekotikala na biso me nde mayele misala oyoki Nzambe akokosaka te. Likambo ya tata Nzambe eza koluka nzela tozokende kaka nyonso tozomona me Nzambe nde akosukisa biso tosala kaka omubongisi azali imoko tata Nzambe dirija nguya ya Nzambe soki yokomona soki yokomona te toyebi te.
Elakisike toza kozela likambo moko kambo tata nzambe eza koluka nzela tomibatela kaka tomipesa na mabondeli surtout mboka oyo bilaka ezali mingi tobatela mboka oyo ya Kinshasa na bawumbu na kala baza kobenga ngo mpumbu soki oke na mai ya nsima biso kuna bakoko yaka baza kobenga ngo mpumbu makambo ekendaka juste ya bombi bato na ye ebele oyo programme ya tata nzambe ndenge asalela yango mais soki tobebi biso tonéglige toperdre yango tolobaka ke soirée bozangisaka te mbote ya soirée tozwayaka yango eza ntina boyoki kambo mingi tobanda kolakisa bino moke po ete tokóma na esika wana banzembo bino moko boyembi yango oyo ezalaki na 21 banzembo makambo nyonso se ekokani yango ezali kokokana moke ti tokokóma na esika wana yango bango balobaki ete totonga kaka Yerusalemi soki oyoki likambo ya Yerusalemi koyoka kanda te c'est le contraire po ete toavancer. Merci botika malamu nde tomone na mbala nsima na miko wa bino mama Fifi Ndongala papa Tony pe bandeko mosusu baza na nsima merci na bino merci au revoir.